Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com Oya kitoko na balandi batali balingaka balingi kobeta lisolo ya internaute mingi balingi kozwa mpe temps ya kovandela etando ike kotala bilili lelo mpenza annonce na ndenge ya lingala eh, na ndenge mpenza ya lingala bozwaka temps mingi ya kolanda nyama kor epai ya Francine Ngembe na kati ya site se moko Congo Dialogue. Oza na ntongo napesi yo bonjour, oza na pokwa napesi yo bonsoir. Naza na ndeko na ngai moko ya mwasi artiste ya comedienne awa nasolola na ye boyoka ndenge mpenza masolo yango ezalaka kitoko makasi. Pourquoi pas un grand merci na Pierrot Ngombo, mama Francine Ngembe, pourquoi pas ya Willy Musheni Crod ya mboka depuis Kinshasa, ve na ngai aza na Kin mikolo euro na euro ya Willy Musheni Crod ya mboka ya solo. Bonjour ndeko. Ah, bonjour papa. Lelo esepesi yo makasi komona ona koleka émission tout est permis ya Congo Dialogue. Est-ce que vous êtes capable de répondre à ma question? Oui, oui, naza capable parce que na mwasi, on aza capable na tout. Biso toza lokola ba mama ya bino. Ah, alors question nyonso opesa nga réponse ezali. Ouais, okoyebisa biso kombo ya groupe na bino donc parcours na yo ndenge osalaka théâtre ojouaka wapi obandi théâtre wapi okoexplike biso rapidement na bandeko to bazolanda biso. Bon, nakoki koloba théâtre na nga nabandaki yango kaka lokola lisano. Ezalaki un certain moment nazokende kokongola baniongo na nga, nakutani na Basile, aza journaliste. Abi na nga bi mère, ah ndenge olati boye nasepeli, ya obetela biso ka mwa eloko moko boye ya moke. Basi lokola yo baye te, alors lokola oza mwasi tolingi osalela biso eloko moko boye. En tout cas vraiment na comprendre ye te, na bina okoka, babi na nga te meka okoka. Na mekaki, babengi nga na ye na jouer, na jouer kitoko, donc mutu nyonso asepela ye na nga vraiment. Donc théâtre na ta batalaki yango mutu nyonso azalaki déçu te, donc asepelaki vraiment na théâtre wana. Alors ntango mpe na meki yango namoni nasepeli nango, namoni eza lisano moko ya bien. Namoni que non, à partir d'aujourd'hui nga mpe funa bando osala théâtre, yango wana nde nabandaki kosala théâtre. Nakotaki donc premièrement nabandaki nanu epai ya double face, aza président na nga, na salue ye en passant parce que ye moto alakisaki nga vraiment théâtre. Deuxièmement ntango naye kosala epai na ye, après naye kolongwa naye okota na Chic Choc Loenge, na salue mpe président na nga esika azali. Donc na mama Mireille na salue bango, chef ten na nga alingaki nga mingi na groupe, donc napesi bango ka bambota trop. Théâtre eza eloko moko bien mpona motu. Lelo bato mosusu baokanisa théâtre eza jeté, eza jeté. Na bon, disons na koloba eza ba mingi boyebi babongi mpona théâtre. Donc théâtre pene ezosala bato, so pene otie mosala na yo mpenza honnête, obi non oyo na osala eza mosala na nga, osala mosala ndenge esengeli. Sikoyo na théâtre boganyaka mpe? Bon, toza bato, en tout cas vraiment so omoni esika wana ozoganye te, faut quitter. Mais naza moto, en tout cas faut na gagner kaka. Tango na osa première fois tango okota oza moto bafuto nanu te premièrement. Tango baomona omesani eloko na yo olingi yango ndenge omilingaka. Toi basi eh, keba tomitala na miroir eh, ozwa temps posala beauté eh, alors eza nde mona théâtre. En tout cas nalinga eloko na ngana makasi koleka. Otaka yo mwasi ndenge osala théâtre boye. Soki par exemple ya motu moko abiki abala, bino mpe bata théâtre bozolinga mpe kobala te. Bozolinga kaka boliaka kaka bajo bala, bozalaka kaka bongo bongo. Soki otanga motu moko ayeki apropose abala, mpe okondima bala. Bon, mwasi yo na ndenge oyo na posa vie makasi. Eloni ezo prouver que na posa vie. Kaka miss noko oza na posa vie makasi. Natia lunette alors, namoni te, pardon, pardon. Bon, nakoloba mwasi premièrement il faut abala. Devoir na biso basi eza yango wana. Naza mwasi. Tozalaka tenté parce que toza donc un écran. Dès que ozoleka un écran, mutu nyonso aobwaka libanga na mango kaka etelaka. Mwasi nyonso fait des comptes, faut abala. Toza penda na po, omoni, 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 bon, nakoloba po na nga. Lelo pe aso libale, il faut na bala, eh. Eh, lelo pe libale, il faut na bana, okipe te poto, na okipe te Kinshasa, parce que na mwasi. Na olinga mobali oyo atianga à l'aise. Osala nga pena ke non nazala mwasi. So, à l'aise yango olingaka batya oyo ya ndenge nini? Bon, nakoloba balaise eza ebele, hein? Mobali vraiment, en tout cas aza mobali. Eh, ntongo olingi mwasi, fo ozwa temps na yo te, osala mpe mwasi wana te. Nasalama neti nakoloba lelo kwa lipati lipati esika azali abali, peut-être mobali wana asali ye. Alaise yango asala oyo ya nini ke aba ndenge bolobaka bolingi bino basi bolingaka to bopikiliki to nini? Alaise yango ya nini? Alaise eza ebele ti. Donc d'après olingi na bandi bopikiliki. Eh, c'est terrible, hein? Ah, bon, nakoloba naza mwasi, mobali ntango alingi nga, aye ana ndenge ya baaventure te, ape ana ndenge ya solo ke non, mwasi oyo nalingi ye, tosololaka te, tobetaka mpe kati kokasa te, kaka nde motu nyonso aye abwaka libanga, abwaki libanga epa na nga Flavien te, jamais esama te na motu ye mope fo kale te, ya te kaka basi atete ba bandumba te, tozala bandumba te, tozala bachel te, toza yango te vraiment. Soki oza en dehors ya wana la ça va, mais na kati ya théâtre wana pene okosi. Eh. Basi tete bakomola mbele basakalaka tozoka tout bana poto bazodéclare mibali bango so baye kini balefumu bazakalaka na kini azonga lisusu te. Bamisu babio baotyela mibali banzete na monoko, bamisu bake mpa bamere oyo batekaka bakisi ya bokoko na banano bagambela abaki bor po jayoke kaka bien. Soki etake yo sikoyo eloko nini okosala mpona kokanga mbali soki auti poto aye oyo mpo sepeli na ye? Bon, nakoloba neti nini? Ngaki oza mwasi. Eh, mais mwasi fo ozala ozala, donc disons mwasi nde oza, fo ozala tendre. Eh, eh, papa tika, eza ebele te, oloba te mpo so nalobi balandanga te, naboyi mpe balandanga te. Mwa ide ndambo na mwasi, mobali na nga kouta mosala ye typique. Bon, naza copain moko na vivre na ye, dès akoti na ndo na osani na ose déshabille mobali na nga, nalongoli ye so, nasombelaki ye mwa culotte be tricot mo bo, alati yango, atie na makolo, eh, na lipapa na ye, la gomme na ye, nalambi, na servi mobali na ngai. Il s'agit nalesa ye, nalesi ye. Après kolesa ye, bon, aza mutu makolo ye mosusu peut-être kobima mwa odeur mwa mabe boye ya bien te quoi. Alors fo na façonne mobali na ngai, nazwi kaka mai, mai kaka ya moto oyo otie, otie, ozwi yango vraiment, otie citron, ozwi makolo ya mobali no, otie yango na kati. Mibali bakima na kambo ya bato mosusu alesi mobali zakala. Nga jamais nakolesa mobali zakala, mpo oyo ngai nayebi, donc napesa ye plus epa ya mibali. Oyebaki position moko boye te, nasali yango, nalakisi yo yango. Position nini lisusu wana? Olapa, eh? Olapa. Yanga nakalaka fragile pene ezoka te, mambo ezobima. Bon. Yo position nini yo? Baposition eza ebele, eh? Te, eza ebele. Oyo olingaka. Eza ebele vraiment te, eza ebele. Soki oza na papa osepela. Atalaka eza tele, eh? Namoni olingaka mingi bapere batielo nkoro mpo namoni olingaka londoka. Po soki obi nasombela yango, jamais nakosombela yango ata mokolo moko. Olingaka nini? Eh, donc force na yo, mobali azala nde na force ya ye moko akobotama. Majeur. Ah, majeur ka ndenge olobi. Salue makopi na nga Madombi, ye aza kati ya Kini, mwasi ya pembe auti France, azali awa na mobali na ye. Napesi bango bagros bisous ya trop. Naa na mingi oloba te, nga Flavia Musaya, donc mwana oyo bayembayemba mpa Madilu kua, oyo ayoka libanga nayoka, eh, eza yanga Flavienne. Naa na mingi oloba te, napesi bato nyonso mbote, napesi bandeko ya nga tosala bango batéâtre nyonso, nakotanga bakombo te, bamama Damali, disons bades, baza quand même ebele, Mireille, donc baza ebele vraiment. Président na ngai vraiment napesi ye mpe bambota trop esika azali. Bon, napesi bango bambota trop quoi. Bon, nakoloba na mutu na ngai na jouer théâtre, mais namoni bon, collègue na ngai aza te, namoni adéplace na ngai, tobeta mo eloko moko boye, bato mpe batala. Mbala nsima nayebi ke peut-être tokobeta. Nasengi ka merci nde boyambi ngai vraiment na gentillesse nyonso, nasengi vraiment merci. Batapoto nyonso, bobanga na bino te, tozwa mibali na bino te, tolula mibali na bino te, bobanga te, bazaka ya bino. Biso mpe un jour so Nzambe alingi tokomaka bamboka wana, donc rancune na biso na bino ezala te, pardon vraiment. Bwa bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali bazosala bapoto, bazoya, naza bagrand frère na nga mpe bauta poto, bayaka poto mpe bayeki Kinshasa, alingi mpe mwasi te, mais aza mpe avandi mpe aza mpe na bato, donc toliaka na bato, tozalaka na bato, eloko eleki bolingo eza te. Na souhaite bino ka bagros bisous bino nyonso. Nani de Londres, napesi yo mbote esika ozali, napesi bino nyonso bagros bisous. Merci. Ouais, ndenge na Ndenge alobi wana ebandeli kitoko mpe elengi nyama corps idéologie ezalaka se moko ya mama Francine Ngembe. Christian Image. Okozwa nga na makolo te bamona golf lelo. Oyo eza ya Bijou Mobunga babi bon anniversaire na ya Bijou Mobunga malgré tout fête euti koleka mais nazalaki te mais ve na nga ba golf ya na makolo ezalaka mpo na yo toujours. C'est des golf là, c'est grâce à ve na ngai ya Bijou Mobunga. Oyo eza spécial dédicace maître Waza le super bashidoka nyonso ve na ngai Diesola London City nabosani yo te, bambote na yo na agence na biso se moko London, Papi Zola, maître Badjo Molobe, pourquoi pas na ve na ngai Jagger Mulenda, bambote ebele vraiment. Ala bave oyo ngai mpena ya Wili Musheni koda mboka ve na nga nasepelaka ntango esenga nyama ko visa na yo ebimi esalanga bien, ntango ezaka nyama ko visa na yo ebima elobi esalanga su bien lisusu. So osenga so nyama ko ozwa avion Airtel esalanga su bien lisusu. Cameraman na nga Christian aza kitoko makasi mpe nalingaka ye mingi parce que soki ake voyage akimaka te ndeti bacameraman na basiti mosusu bakimaka. Na remercie ka Juvenal nde matami yesu minene makasi ya na remercie nde matami yesu okomi libumu monene na to ya salite mpe bakisa misusu. Donc elo na remercie vraiment yango wana, mais sans oublier ve na ngai Gianni Fay. Soki nasalaki mabe ozaka toujours ve na ngai, okotikala ve na ngai, naza petit ya masa na yo Apo Firenze. Soki nasalaki yo mabe nasengi yo bolimbisi na nkombo ya Jésus Christ, olimbisa nga na ndenge ya kibonzambe mpe ya solo. Soki okolimbisa nga vraiment kaka yo, soki olimbisa nga te mpe kaka yo, mais nasengi yo bolimbisa nga. Merci na mama na nga Francine Ngembe. Nini nalobaka toujours, bavoyage eyalaka yo, badéplacement eyalaka yo, continue toujours kosoutenir nga mpe ekosala nga bien. Napesi bana tu ya Bandal mbote, bana Paris, bana tu ya mikili, pourquoi pas na staff tu ya Congo Dialogue, bave na nga babiju Mobunga, bave na nga bapiro Ngombo, bave na nga tout, sans oublier Christian Image. Ah, veli benaki ya mwana opi. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.